Voilà, aimables téléspectateurs, hein, amis internautes, bonjour, merci d'être connectés sur EHP Media. C'est déjà votre émission qui vous est toujours présentée par moi, Jemima Ibele, la giga de la presse congolaise. Votre émission Micro Libre qui vous donne des news de vos artistes, musiciens, comédiens. On parle aussi des sports, on reçoit tout le monde dans cette émission. Et aujourd'hui, je vais recevoir pour vous, hein, le porte-parole compétent évoluant au sein du groupe la Team Wata d'Héritier Watanabe, la Pulga Costa Nostra, au nom de Dadi Mola. Dadi Mola, c'est avec lui que nous allons parler d'Héritier Watanabe et puis de toute la team Wata. Mais avant de le recevoir, je dis d'abord merci à Dédé Miongo qui est derrière la caméra et merci à notre maman, maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants, et à JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas. Je te salue, voilà, donc tout le monde est fanatique de partout, hein. Fulgence Moukadi depuis Londres, je te vois partout, maman, maman GH, la maman de cœur, maman BT en Allemagne. Et donc, je vous salue, voilà. Je vais déjà recevoir Dadi Mola. Tout ça va bien, voilà. Voilà, Dadi Mola, bonjour. Bonjour. Dadi Mola, un mot, hein, par rapport à bato bazwa na EHP Media. Bambote na bango. Et puis, misana pe kozwanga na site au moins trop, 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 quoi. Tondo bita na master mombo sisi raza kaka. Moi, le mignon de la Moi, mbanga, mbanga, trop, trop, trop boy. Donc, voilà. T'es Brad, t'es, ah, Brad, pe, tout, tout ça là, na Brad, et puis Marchevêque. Marchevêque. Voilà ma famille, donc voilà. Bambote, bala. Tu es habitué à Tu es donc, si tu es vraiment, et qui t'a raté na palais, bazunga na palais, donc voilà. Voilà. Donc, surtout sur le na nzela pour ça la bien, surtout sur vraiment mingi mingi tobeta ce parcours te parce que bato bayebi que otaki na epa Werrason, exemple na parcours na yo et puis oza ce que pas la team Wata to le baka pas Héritier Watanabe. Dadi Mola que porte-parole oyo oza na kati ya Héritier et orchestre Héritier Watanabe. Yo moko zo mona te que non allure oyo Héritier do kende moto na tembe. On dit tembango ya ye ndenga alobele biso, on dit ko mokanga nango ye moko. Ti tembe ko kanga biso te. Biso nde bakolo tembe biso ye. Est-ce que tembe yango ekanga biso nde nini? Tembe jamais ekanga bakolo na ye. Eza neti mbwa moko bokoli, tu, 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 abeli na ye mpe maladie ya rage te, aya koswa yo. Eza impossible. Tembe eza idée moko boye oyo biso tozala nango. Et puis, yeba que réussite eyaka plus à ceux qui résistent. Moni bato ba résistaka kaka na makambo. Réussite eyaka. Moni yo jour ya liboso, osimbaka micro, caméra ezalaka liboso na peut-être olengaka. Deuxième fois olengi, troisième fois komomesana ti. Et puis, à savoir, la team Wata eza orchestre ya sika. Po après biso eza suna orchestre ebimi te. Donc eza ma mwana ntsuka ba orchestre et tout. Donc il faut bo supporter ba caprice nango. Oza sûr que après bino orchestre mo ebimi te? Te eza te neti nani? Nani alongwe sur orchestre, nani so abimisi? Oh, ba nani, oh, ba, ba, ba tade de Montikile. Ba ebo alonte. Baza na orchestre, baza na Te, tada za na orchestre. Azo beta. Azo répéter déjà, pas Moi, je parle de l'action. Il faut, voilà, l'action, il faut, ils la palpable. Tu vois? Donc, biso to viser makambo mosusu. Biso to na biso na ba, to beta te po ba mona, biso ki to beta ndule te. To tala loin, to viser loin. Dadi Mola bo tala loin, bo viser loin, bato balobi que Héritier Watanabe liboso yaki slogan kaka ke non, eh, moto na te, moto na tembe. Mais siko vraiment ekomi tembe yango wana concert oyo ya Paris ya Olympia échouaki tokolobi, tolobelela yango Faut pas pe. dire, c'est pas un échec. C'est Simbaki. Non, c'est pas un échec. Quand on parle de l'échec, c'est comme si bo beti bo sali mpiaka, to bato ba ye titi. Eza échec te. Tokomaki, tosali balance oyo ba musicien basala asuti. Toke Paris to répéter oyo ba musicien basala asuti. To memi ba musicien na poto oyo ba musicien basala asuti. Mais ba combattant poto ko ba bezaki stratégie moko ba bite to yamba e bien. To tike pa ça ne balance mais akobeta nde Est-ce que concert oyebi te. ki nga pe nazala combattant? Ya wapi? Oh, naza combattant mais Oui. naza résident na Kin. Je réside ici à Kinshasa. Jusqu'au combattant no ozaka basé pour la musique pour balobaka musique nde obeta te. Kasi, yango wana nayebi so que non, être un combattant ne veut pas dire qu'il faut boya musique. Na yebi sa que lobi samedi c'est les unes abetaki en Autriche. Aza na musicien te. Bango balingi ba bavandaka kuna, balingi nde ba bazalaka awa te bayembelaka mokonzi ya mboka te. Tu premier abetaka na poto wana. Ya vandaka kuna. Sikoyo baza banani? Bango baza ba combattant. Baza ba musicien te. Profession na bango eza nini? Ba musicien te. Baza ba musicien. Sikoyo ntango baboya ba musicien oyo bavandaka na Kinshasa babeta. Bango baobeta, omoni te keno eza Tobenga ni jalousie. Jalousie. Est ce que nga nde naza boye, comme nazosala politique na Kine, naboyi bapoliticien, bato mosusu bauta Poto baya kosala politique na Kinshasa? Est ce que ezalaka? Ezalaka te, ezalaka te. Mpona bino bobenga mpenza échec te, mais bobenga so kombo nini? Échec. Tobenga so kombo nini? Réussite, oui. Po bobemi bato na bamisa na Poto, mais bobeti te, bopreste te. Soki bayebaki Héritier Watanabe na 90 pays, grâce eloko wana esaliki lelo nkombo Héritier eza propagé na monde. Eyebani sikoyo keno mise moko ya Kongo aye kobeta, asali mpe balance, mais abete, bapanzi babiloko ebele ebele na Poto wana. Toi, c'est l'échec ou bien la réussite, ntango nkombo na eza plus propulsé lisusu? Akozala propulsé na nde mpo mabe, solo mabe mpe eyebana. Aza propulsé na ndenge ya mabe te, aza propulsé na ndenge ya nkombo, eza propulsé na ndenge ya solo. Ndenge ya mabe ezalaka musicien moko aviolaki, asalaki boye, wana nde na ndenge ya mabe. Mais Héritier Wata na ndenge ya kitoko. Sikoyo Dadi Mola, étant que porte-parole ya Héritier, directeur de marketing mpe ya Héritier Watanabe, sikoyo faute wana ya concert wana ya liboso, babaki non, oteki nde na bavia Wenge, mutu basala on dirait comme si bafinela bino, yo koloba neti Balobaki. Eza rumeur. Sikoyo tozwi yo, sikoyo oloba. Wana etali la team te, etali nango bato baoloba. Non, on n'est pas là pour accuser les gens, mais bato bayebi kaka que bazalaka mitema mabe envers la team Wata. Et puis ebandi nango lelo te. So otali na baorchestre nyonso ebimaka bimaka, baleader oyo wana balingaka te baorchestre mosusu eya, mpo succès bakabaka te. Eza te ke non, champion Wata yaka, moto atiki na ye obete makofi na ring te. Donc ye faut ase préparer o te 28 ndenge eza awa, comme bino bokanga ville, bokende mpe kokonza Lingwala, mpo na Lingwala mpe baa na bapomba na bango, bazose préparer mpe mpo bango barégner. Donc ndenge moko na musique, quand Héritier se prépare pour aller aux États-Unis na orchestre na ye, il y a d'autres musiciens qui rêvent aussi bakokende. Peut-être bango bazwi chance wana te to grâce wana te. Héritier azwi grâce wana, yokanisi baosepela. Eza comme si bofutela na lopango moko boye, bamona Dadi Mola alataka kitoko, abimaka mwa kare na ye, ekotaka, aliaka chaque jour. Bango des fois balali nzala, des fois batamboli makolo, baosepela pe te, bakojalousie. Yango omonaka ke tokoma plus kobanga. Faut ovandaka na lopango peut-être ya yo moko, to bovandi na appartement, moto akokipe makambo na yo aza te. Siko deuxième concert oyo ya États-Unis, donc voyage wana ya États-Unis, banda okende, banda mpena oki osala nini? Parce que bato mosusu babini tokobeta na concert, na mariage, bato mosusu babi kende tokeye na spectacle, tosala kosala spectacle. Sikoyo mpo na bino mo bokende osala neti nini? Biso okende po tokobeta musique. États-Unis, kobeta musique, ça n'a rien à voir. Ecoïncidaki que ya l'un des proches ya Héritier abanda ekobala, ecoïncidaki mpe ke avant peut-être ba concert ya orchestre, basepelisa mpe frère oyo abalaki. Ça n'a rien à voir na bamakambo peut-être circuler na mboka ke boye boye. Non, ça n'a rien à voir. Mola, toloba na vérité, apport ya concert na nga Karine Mokonzi na la team Wata ezalaka nao nini? Non, il travaille pour la réussite ya orchestre. Oh. Donc akuna azalaka nani? Yo oyebiki aza nani? Baza attaché de presse. Voilà. Soki oteka attaché de presse, bato nini baakize ke soki lelo boye concert wana to bakomaki mpo Héritier batali bakende déjà na clé, siko baye nde bandako ya siko na bamese mosusu nde bazokitakita ye, maloba bien te na place mosusu, asali baerreur moko boye ya koloba na cause ya ke non, concert ebeta. Ekende te. Moi, je dirais une chose: Karine, c'est une personne humaine, aza personne céleste te, parce que y a que de saints oyo bagafaka te, se comprendre. Mais une personne humaine aza kaka na bagaffe, na badéfaut. Et Karine, des fois aza bien, des fois mpe aza mabe, mpo eza loi ya nature, toza na plus, toza na moins. Et ceux qui disent que non, Karine akendeki nzela moko na bamusicien te, Karine avoyageaki mardi, bamusicien bavoyage mercredi, voilà. Esalaki barifle na Karine, barifle mpe na bamusicien, bango nyonso to balobi langage moko te. Non, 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 non. Ngai na oloba refoulement ezali soki okomi na Rwanda, Barwandais balobi okota na mboka na biso te, à partir ya frontière na bango babimisi yo. Mais soki okomi Rwanda te, wana eza refoulement te. Non, mpo na ngai baboyaki koembarquer bango. Mpona odeli mo eteke ozalaka moto ya mayele ebele, olukeli yango moko akotie kaka wana amba. Donc il y a une chose oyo ngai nakoloba, ezali service. Ya avion eboyi, service ya compagnie ya aviation baboyi ke orchestre ekende te. Service elobi: Non, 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 moyen bomata eza te. Immigration ya ambassade balobi moyen pardon, ya États-Unis elobi moyen bino botya makolo kuna eza te par rapport ya visa na bino, donc bozonga na ambassade, mais biso topesi bino avion na biso, bozonga nango. Bapesa ye avion? O avion ezalaki wana. Dadi Mobi, kozobongisa makambo mosusu mpo ozalaka motu, ozalaka na kati ya orchestre, ozosala koambelire yango. Yo yoka ye ndeni. Nga nde naza selon bainformation yabi ke non, Karine Mokonzi akomaki wana, ekomi yo non te, mosusu te, tokende kobeta concert mosusu te, tokende na mariage omundela bimo ndeni bino susu boza esika mo me baloba bino nde eza kotâtonner. Biso eloko moko, bon, je sais pas, limbisanga na ndenge ya mabe te, hein, mpo tosola mpo bato bacomprendre. Est ce que ozwa déjà chance ya kokóma ata na mboka moko boye? Wana sikoyo wana otuninga question. Limbisanga, limbisanga, limbisanga na question. Otuninga question mpona. Te, limbisanga. Soki okomi na mboka moko boye eke barefouler bino, ntango ozonga, service ya DGM bakozwa yo déjà à partir ya aéroport, obima te. Ozo comprendre? Sikoyo bamusicien na biso bayaki, bakiti, babimi. Me balandeli bango awa, babiki no nde awa nde babipesi bango su 5 ans de bakokendaka so États-Unis te. Na faire comprendre yo ke eza bongo te. Nde tozongaki na ambassade awa, me bokoyoka kaka nsango, bokoyoka nsango. Barelation nini oyo Dadi Mola aza koentretenir na bacollègue ni ya kala ya groupe ya Maison Mère mpasi azalaki? Kitoko makasi. Moto auti oleka asediko te, ye mpe afingaka nga na TV. C'est du quoi internet? Voilà, afingaka nga. Donc so bopesi ye kaka micro boye na caméra: Moi, je parle français plus que Dadi. Moi, j'engage un débat avec lui, tout, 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 tout. Mais ce que longoli caméra, osentir que Sediko na Dadi Moula sont des frères. Ah, donc c'est que ah ezala nango nde mosala kaka. Nazo répondre la question na yo. Zwaka micro, tia Sediko. Pupola yo. Pupola Dadi Moula na ndenge moko. Mais longola ka caméra na micro. Wana ba camarade. Ah bon? Donc, ezalaka nango bongo. Pour te dire que tout ça, on est des frères, on est. Voilà. Donc, Dadi Mola, concert ya Angola boolobelela yango, c'est pour quand? Non, ya stade de Martyr de Martyr. Tobeta kala mingi te, boyebaka mpe, voilà. Le 23, j'avais Ouais, le 23. Wana kezaka babiloko kaka ya ndenge amekaka, azomeka lisusu kwa bacongolais lisusu. Stade tomeka nde. Akotondisa yango, problème akotondisa eti bawera so batondisa baJB Mpiana. Toanda kotala le roi de la forêt lelo, c'est Héritier. Oh. Musicien nini aleki ye? Wana sikoyo mwana nzoka aza kaka nzoka. Oh, c'est un lionceau. Oh, boyebaka teke Héritier ya lionceau, aza mwana le roi de la forêt. Le roi de la forêt, c'est un lion. Bongo mwana lion anani, c'est un lionceau. Lelo komondima Wera. Natikala déjà koboya le roi de la forêt na émission nini? Émission nini nga naboya le roi de la forêt? Père, soki nasomba lupangu na nga, eza na bibwa. Mpona Wera nso. O bapesanga mbongo na podium ti boza na champion Wata wa champion Wata, pardon, champion Wata. Koti makambo. Tuna champion Wata, azala, tuna ye. Ya so mambo alobi ke non, asomba lupango na bibwa na mbongo ya podium. C'était jeudi, Dadi Mola. Okaka na jour jeudi. C'était un jour 2014, Dadi so na bosani te, 2014. Donc, 2011, 2011, tofanda c'est mardi mo boye. Mercredi wa jeudi tokadi yake Dadi Mola azwi diplôme, c'était un mardi. Jeudi ce que foyer nango na la samba, mais ezalaki scandale. Vincent epena na motema na boboto Dadi Mola, Wata na les autres bazalaki wana. Tomona na cérémonie esalama likolo ya podium, ndiyeka ndule ya Wata maboko banki ya matisi ko likolo ya podium ndenge ezalaka. Te tenda. Oui, ndenge mpena tomona mna Dadi Mola conserva mpe eloko na eloko, aza moto asisaki classe, akoki mpe na mbongo wana na loyenge te. Tomona mpe asala makambo ya bien tinde mpe lelo azolobela onga mpe nazalaka sur place nde na ye. Te mpe Wata le grand boxeur oyo toyokaka yokaka mpe na yeyo na EHP Media. Na balourd ebele. Donc makambo naloba yango, peut-être nabetaka bahistoire, hein. Dernièrement bauta kosenganga livret parcellaire na Lakisaki. Ben oui, donc ye azala. Wata mpe na confirme biso lelo, tondimi. Ye azala. Est ce que bon, elingaki ezala peut-être ke toyokani. Tozwi mpena bobenge mpena boye. Voilà, Fioti Manzaka mpe ye wana na toyo okutana kaka. Balobenga bango so baza batémoin. Azala bajour le roi de la forêt alobi bopesa ye l'art mpo azwi diplôme, bapesanga mbongo, nazwa 6800 sans compter bafranc. Bobolamu ya bongo lolongo nyonso orchestre. Eza tante, eza temps. Siko omoni sikoyo ndenge naza chez Wata, nabali pa ya Wata, oyebi. Oza mari nayebi, mais alliance nde ekwei. Te, ekwei te. Yango ere moko mpe, voilà, alliance eza motema. Donc nasali makambo ebele pa Wata, ebele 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 ebele. Lelo bana baya na Londres mpo na Wata. Voilà, un mot de la fin par rapport. Nalongwaka te. Makambo mpe ozwi na nsima mpe olinga ozwa. Donc ezalaka kaka oza awa, Nzambe asungi yo, osomba badendo, bakwangami. Ntango oke kuna, Nzambe asungi yo, osombi frite na nini. Donc cela ne veut pas dire que nakende te. Il a fallu kaka nakende mpo nakoma lelo. Oyebani soki quand même te otika no makambo mpo otika mpe relève, hein, mwa relève. Alobaki yango. Donc nde naza awa déjà na team Wata, to wana bafrancis Libaya na bato mosusu baza wana kitoko makasi. Comme déjà nga nazo assume makambo ya marketing ya orchestre. Donc Héritier Wata kutu amona yanga Dadi Mula ya tele te, amona yanga Dadi Mula mosusu mpo naza mayele. Donc boyeba na bino yango kaka. Donc nga ti 2018 ezala mwa mpasi naleka na TV. Peut-être nango eleka na cadre ya kozala osala baaffaire mosusu ya Héritier. Kila mpe. Na députation. Oui, provincial, oui. Ah, ok. Ouais, voilà, donc Ok, David Ntsala, bino banzela wana. Pas de problème, c'est un frère, c'est un ami. David Ntsala wana, c'est mon frère, c'est un ami. Ba Thierry Land, tout na bango bayebisa yo, ba Jimmy. Voilà, Dadi Mola, merci. Namoni que nayambi esali bien, esali bien na bafan tout bando baluke so Dadi Mola loba mpona mama Héritier, mpona Karine Mokonzi. Boki ndenge répondre biso s'il faut bamwa bakeke dédicace na yo na bafan na yo, puis mwa numéro ya Mbote na vie na nga JP Kumaluta, mais vie, voilà. Et puis mbote lisusu na les drapeaux de l'Autriche, ah, chez Datambwe, les drapeaux de l'Autriche. Il y a Georgi Samba, procureur et Autriche. Viens na ngai Capita Luciala, le seul vieux qui me reste. Napesi mbote na mokubwa Shabani, bambote esika azali. Masana nga Riko Kambembe, il faut sentir mwana mai ake na baconverse, mais nga nake nango ya pembe. Osentir sikoyo Hervé Samba, Samba le Irisa, yo oyebi masta na ngai, napesi yo mbote. Mpe nakopesa lisusu mbote na masta na ngai Fabrice Tanzambi, Tanzambi ya bafabrice Luzolo. Pick up masta na ngai na bagarçon Toulouse, Hervé Samba na Fabrice Tanzambi ya ngai, vraiment ya palais. Dadi Mula na bino ye yo ngai na oyo namuti na ngai antenne a nde na obima tosololi, mais na oyamba oyo na palais mpo ngai alinga plus kosala bémission na palais na nga to na beta no émission na palais, puis totalisa bamakambo mosusu. Tomonaka bamona palais Dadi nde. Palais. Non, ozwi mpena mwa oya mpena stable quoi. Nanga eza nango normal ka neti bandako na biso bapauvre, biso babola. Mwa kiti na ngai ya mwa bien eza, mwa mesa na ngai ya mwa bien, mwa TV ya mwa bien, mpo ka bana bazala mal à l'aise te. Mais naza spécial te koleka bato. Un mot par rapport ya bato nyonso bamonaka Héritier Watanabe nde aye kotia susu badésordre na makata ya musique oyo mwa kofingana ezolekaleka na ebelebele mpo na ye. Bakizaka na bango bato kaka boye, bakizaka kaka boye, eza nango faux, archi faux. Voilà. Merci beaucoup Dadi Mona libéré nanga déjà et ça allait bien. Voilà. Ye tata mwasi ya bana. Merci beaucoup Dadi Mola. Voilà, c'était avec Dadi Mola de solo na ye comprendre qu'a expliqué rôle ya Karine Mokondi na orchestre, et puis alobi que non, maka monte na faute Karine te do tika ko condamner mingi mingi. Alobi pour na Héritier Watanabe eza na kaka slogan idée ka osala ke moto na tembe apela te ke no na tembe nde bato so kanisa. Donc boki ninga lobi vraiment awa. Alors je dis d'abord merci à Dede Miongo qui était derrière la caméra. Merci champion Wata, donc bango pena nde basimba gros bébé de la presse, giga de la presse na villa wa na kotaka na bimaka. Donc voilà, champion Wata, donc champion pe ya chaque club. Donc soko komi wana atoza mbinga mbinga nde na kobeto likofi mokao olali. Donc ngai nde na boyoko natambolaka na bamaître bakusuti, donc bazalaka gros bébé to wana mpona yo. Donc Dede Miongo azalaka bien sécurisé, caméra ya EHP ezalaka bien sécurisé parce que tosolaka bien na bamaître. Faut kozalaka bien parce que soki oza mabe na kati ya makambo mosala oyo, mabe mpe elanda. So ozalaka bien, donc makambo tu mpe ekolanda. Voilà, je dis merci à Dede Miongo qui était derrière la caméra et merci à notre maman, maman GH, la maman de cœur, la maman de tous les enfants. Et merci à JB Koumalouta, le pétrolier de Dallas, je n'oublie pas, fanatique d'Anga de partout, je vous salue, je vous aime bien. Nabaki ke non, mikolo, nanoba akablo tout karabo, parce que le kinde be, na bati na banana nani. Donc, nous allons nous retrouver prochainement dans le même micro avec la vôtre, Jemima Ibele, la giga de la presse congolaise. D'ici là, portez-vous bien. Hein, de bisous à notre cordon Ekibumba. Cordon Banebele. Pour ça, la kitoko wa EHP de partout, bino tout, ba Fernanda, ba consort, papa Kota. Donc, bah, merci beaucoup. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.